Bonjour, bonjour. Bokota, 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 mutubolu kaka. Yeah, yo. Nene a fait des problèmes. Ken Piana. Bokota. Oh. On dirait quand même comment on ça bat après le nez. Nene a fait des problèmes. Et Ken Piana, Matizembe. Namoni baokota déjà. Bon partager. Bon partager, penza bon partager. Ba s'abonner pe belé po. Bon aimer pe page. Comme page na biso ya Kinshasa, ozolo ba information. Si si. Oh, page na biso pe. Oh, likambo ça mi na 12h, na 12h 1 minute. Tu as na page. Bozu yango Bokota bokota. Toko mata 120 boto bandoloba. Il faut répondre à la question. Ton numéro, ton numéro na yoba bandobenga. Oui, oui, oui. Ton numéro na bandobenga. On allait pas comme à 120. Quand il est le partager, partager. Partager. Ken pardon zonga. Nazali. Zonga Chérie. Nene akotika kende. Yo mama na oto. Mais yo za mutu na ngai. Ken na tikende ni to na bande chaîne YouTube na nga. Na zena wa invité te. Nene akelo. Ken na benga maman ebisanga na yati na ndaku na ye. C'est difficile na muta YouTube abenga. Obike ba bisi balobi nga afanda na bale na ngeza na tine. Yo. On a le pas mobimbe. Oh, baté. Danger. Autant moi un cheval blanc. Danger. Quand on lit mini où Stéphano. Stéphano anda ko. Nene akoti ka kende. Mais tous ensemble, tous alana, tout na chaque jour. Tu benga la chaque jour bandeko. Ken soule fami. Ngabe na soule venanga Fiston Coloqué. Bakisa Kelly Charleston. Kelly wana mutu na biso. Na tonton Prince Tukuzu. Tonton Prince Tukuzu wana. Noir mais beau. Danger. Bon. Non, tu as un numéro, quel fait ça un numéro non? T'es 184. Il y a WhatsApp hein? 84 20 60 866. Numéro nazo épinglé des numéros il y a appel. Nasa lelo na ken piana. Son moto. Non non le babino bobo na image na film dans une na chen numéro. Na épinglé numéro on a épinglé o eza le signe mo ya bleu. Yango ande bo bengela. Numéro na ngai te. Après bon déranger sous koto. Bien clair. Pour ken lelo ndaza boye bomona lelo ken on tuzana fali pour pas fara yemoko. Na tamboli na depuis 6h. Donc abwani ka ba 12h. Oh. Donc abwani ka ba 12h. Likambo oyo ka ndeni mama likambo. En tout cas ngana expliquer ba tout même na matanga bapa ya bapanzanaka. Mais bakolo matanga batikalaka. Donc fali aza c'est la famille. Donc fali aza pena famille. Bapa ya ba okendaka un jour bebiso to bana kolonda ko. Kentena en tout cas batu basengi yo mingi. Batu penza na yebite. Batu nene ya Ken yamba Ken Luka Ken Ken yeyo. To tie numéro ngwana. Numéro eza na question nyonso za poso poser Ken. Conseil mais ko finga te. Ata bafingi to sepela pe na bato bafinga po balanda biso. Yo moko muta pito pa. Ngamo ko tutala. Ya pito. Ngamo tala. En tout cas. Bonjour, yebisa Ken courage, yepe akende rep. Mais to kende na yo. C'est maintenant yo to rep. To kende jour ni mercredi. Mercredi. Mercredi to zala. Mercredi dans la répétition, il a fallu poupa. Comment to zanga ndeni? Ouais. To zala. Pourquoi dit la opéra à côté de à côté Néné vendre bien tout le monde à Ken. Je pensais que la tête à Ken. Il fallait que ça. Il fallait que ça boye ndemi d'ailleurs bisenga mais na bosani siko boye yango. Boye ndé bien. Dans la vente ça casse. La vente ça était fait yango. Mama. Na za nango te o za mukuse. Ibende ane sala kabisa. Ça ça sac nanga.
Libandona. Fande sango tabo. Bon. Est-ce que boy kuna ebi ma ya Eh ma bien. Eh ma bien. Boy ça biso ça ma bien. Soke bi ma bien bolobi hein. Eh ben konda bazo beta batu fora. Basusu. Ngai basura. Ate konda su problème ya. Osimbi ya, mais ça on osimba gamina. Ate konda su problème ya te Bon. Mais il ne faut pas le téléphone. Biso yo tozana ken piana. Bon bandi yo benga pesa na bandi oyamba. Makambo ça. Allô? Ben quand on Allô? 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 Katana. Yazo. Allô bate. Nene akilokelo mwasi ya mbongo. Ken piana. Mwasi ya mbongo ebele. Elle est femme Ken piana yeyo bakoluka kinene yamba ken piana. Ba question nyonso na tele numéro yango wana on a épinglé. Question nyonso boza yango On pesa ba question parce que mercredi. Batu ba yebi singa yi. Singa ko sa ba émission mingi. Parce qu'on avait émission ko ba loba nyo. Te na sala sous émission te. Na stopper pe na ba émission. Ouais, c'est bien. Na stopper pe na ba émission. Ouais. Da ba émission to stopper. Épinglé ndebo bengela. Ba émission pe na to stopper hein. Nati lelo na sala na émission te na ozoka ba image to tambol na fali nde na poster lelo batu bazela ah on a vu battre. Allô? Allô? Oui, allô? Usana mwa musika. Pousse, dis-moi voler ma télévision na yo. Ouais. Ouais. Danger. Ouais. Obengi biso na Turquie. Te tokende. Tozala mercredi pena tozala. En tout cas. Merci beaucoup. En tout cas. Merci beaucoup. Quel nom? Danger. Ouais. Tozala ana mercredi. Tozala ana mercredi. Monica. Bah, sur le téléphone, boy. Jamais. Ah, merci. Ok, merci beaucoup. Donc, on a besoin de Bengi, Ken Piana. En tout cas, on va te bénir pour Lucas qui Ken Piana. Ken Piana, Aza toujours na invité. Ngaza besoin de s'abonner massivement parce que l'exclusivité na biso ya plutôt banolexa mingi na page. Page on désolé ba vérité. Page on désolé kundola makambu nyonso za ko batama. Oh, vraie page. Allô? Bonjour. Est-ce que vous avez Merci. Merci. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Ça serait mieux que vous arrangez ça. Arrangez ça en famille. Et on le dit les na handicap de 6h à 12h. Je pense que vous levez la gamme.
Ok. Donc, je respecte vraiment votre travail par rapport à artiste. Voilà. Warrior, tolingaka moto oyo azosala mosala oyo ezokende ezopropulse artiste. Donc, eloko na ekino ya moi. Néné a goûté déjà chapeau. Chapeau, on a regardé les directs du concert. Et Panayo, chapeau. En tout cas, merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour l'artiste. Merci. Ok, merci beaucoup. C'est la rendez-vous vraiment. Donc, merci beaucoup. J'espère qu'il y a un numéro à Ken. Ouais, il y a un numéro à Ken. On aura le temps d'échanger. C'est important. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Tonton, allô? Volume. Allô? Oui, allô, bonjour. Allô, Ken, Néné. Oui. Bonjour. Bonjour. Ken, Kiana, to sepeli to moni yo ensemble. Yo bagi ba warrior to le lao fort. Merci, merci. To le lao mabe. To yebi na biso ko za mutu mabe za ngate. Mais ndeka bandeko ba otolo ba précédemment, il faut éviter ne olega ba chaîne bankadia. OK. Ba elenya kongwana banini ba zwara ba parti moko buitam sur lo ba yo ne moko ba couper. Voilà. Ko ba bomba ba manger. Mais bien sûr on doit timba te. Ozomona ke ozolega na ba chaîne moko ko yebi déjà ke bolingo eza na ngote papa. Tu as vu que nous avons mutabatu mais ko kanisa te mudino so aneti yo zoba. Merci papa. N'espère bien quoi. Merci même vraiment. mambo ya bandiko diatila banini ndeko na ngai yo za mobundeli ba warrior tu ba ebiso tout okomela yi El Mara pa e bien impact na yo tata. Amni so ba campagne zo sala maboke o ba ele El Mara azana ba soldat de tiote. Merci. Donc biso mna to sengi na yo zala. Mais éviter de ko lié kana ona manike yo za manike te. On nga to sala ne ba condition ke so ba bengani manike za pe yo te. Yo za yo manike za yi. Yo ke manike za mutaba gaf abungela même yo. On s'en va. Donc on lié te ke no so ba bengani manike yo sombi yango te. Po yo za ken. Yo za ken pia la pito. To mesana ona pito pale. Manike ko ebi ya gafela yo. O ke na ba waro ba ko mena niveau la bige ken. So continue na manike to baile po manike na ngi yo lié kana yo na manike to ko pa oui to ke la ga bi yo za pito merci donc n'est-ce pas bien na biso to holding te lo bio ba écarté muta o écarté par le mal razate zalaka neti nene ya soda do gimbunza omoni ki akende ki repi nanko mutansa la pelo ote même ndule wana pe vokalo pe okende mutu ba nga salori Bonsoir Moutamigo, je touro bena yuza mabe makasi, même El Mara et moi comprendre qu'elle n'est pas dans mon battu. Sauf que éviter ba chaîne à bancadia ya. Merci. Ba vrai zana ba mida bazali ba to ba vrai. Ko sangana na ba elenga Kongo nene ya. Te sono ya nene ya mene. Bien so elenga Kongo oju wana pe bokotse bango. Appel normal, il y a un maman normal, la monique na boye. Allô? Bon, bah, c'est mon goût, va côté avant. Concert, on a compris un peu binoté, des idéologies. Nabi, peut-être, batumso ça, comment on ça direct boy. Bah, il va caper au moins, batumso a monté en côté sur la page nae. Oui. Oza raison. Côté wana, côté wana batu. Na habité, en tout cas na habité. Bon, côté wana za. Côté na habité. Batu organisation, batu salle ba ba ite. Batu salle ba ba quitter. Batu salle ba quitter wa. Il faut soit la fille sokologue mais quel piano yo na dans un niveau ba warrior ba osili kana makambo ko comprendre te quoi danger yo za ya biso dans les là ma be do zala rara merci beaucoup mama tiki pe lim pona bande ko msusu na ke to vinga merci trop kelo nene ya joana section zala yo wapi ah biso somme na pesa mi pende ah zo ana pesa ka mi pende babishu wana nene ana nina kiona msuni na odia babwaga mi pende right okay
bakandida keba yebisa pere abatelo bia po keba Merci beaucoup. umela ya pito umela. Merci beaucoup. Bopartager ken pena yeyo makizembe ya pito. Namoni ndeko wako akota normal ye. Allô? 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 Bonjour. Allô, bonjour. Bonjour. Ouais, t'as ça en direct. Ouais, aux en direct. Ah ouais. Biso toza ba warrior. Biso to soutenaka Fally Ipupa. Donc nous aimerons jamais que donc na ala la musique ya Dicap. Parce que c'est déjà la famille Dicap et Ken c'est déjà la famille. Biso to dit qu'on n'a jamais que non ba longola souda côté ya Dicap. On appelle normal pour Ken que dans les journées na mobimba passa on a Fally Ipupa. Ba oti ko kabonara tout à l'heure. Fara. Oh néné ya musika. Allô? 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 Oui, Allô? bonjour. Ouais, bonjour, Ken Piana Maki Zembe Pito Pale. Nalelio Nanele ya mabe. quel dio, nalele. Nayebi sio eza somo. Allô? Appel comme téléphone comme saturé. Oh mais kaka kobenga. Ken pena lelo journée mobimba avant midi na mobimba depuis 6h du matin à passer on a Fally Ipupa. Voilà. Oh néné à kelekelo musika. Allô? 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 Appel les saturé. Appel l'équipe belé. Yamba o akokota koti. Oh toi na choité. Allô? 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 Dans 10 minutes, tu as allô? Allô? Bonjour. Allô, bonjour. Bonjour. Oui, allô, ça va? Ça Oui, va ça très va, bien, maman. merci. Oui, allô. Toyo Kayo. Kayo maman. Ok. Nénéa. Oui. Oh là là. Bon. Le loi. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. Tu peux parler un peu fort, s'il vous plaît? D'accord. Est-ce que dans les comptes directs? Oui, on les compte direct. D'accord. On a béni pour laquelle on a warrior vraiment, donc warrior Makila. Donc on a béni car on a chacun qui a fait d'abord on dit la monde. Appel les okota. M'appelle les okota et que le réseau est vraiment saturé. Nanene tokosala lelo moko tosali ata nini moko boye bayambi na bango biso tolobeli mpe makambo po bazwa biso pena bien parce que namoni baapele eza ebele dans la minute oyo na mpe fatigué depuis tozalaki na Fally depuis ntongo tocoka bwana kala mingi te tocotika Fally auti obimisa plus de 200 mama oyo bakangama na bahôpital auti kofuta bambongo na bahôpital donc totamboli na bahôpital. Donc nazalaki nga moko na ekipe mobimba fimbu na fimbu totamboli tosali parce que bato mosusu balobaki ndeni oke concert te en tout cas nga nazalaki na nga nakendaki concert te mais touti otambola na Fally tosali bacourse ebele bato bamona mpena baimage na pokwa na ofélicité Fally Ipupa na baaction sociale na ye azosala omoni lelo baartiste il faut basungaka mpe bandeko oyo baza na badifficulté surtout badifficulté ya bamaternité wana kotala mosusu mama moko boye aboti mwana mende mbongo ya kobimisa mwana na maternité eza te vraiment esala eshokaki nga mpena makasi ere natali bamere mosusu babeta ba 3 mois na bahôpital bamosusu ba 5 mois Fally asengi kaka fartir alobi atuni montate atuni kaka basi eleka acalcule bamama nyonso tu oyo baza te mbongo mpena ya rotana eke mpena na baaction eke mpena na bahôpital kobimisa babebe ozomona boyende bien mpona baartiste mosusu na minute oyo mbongo na bango ezokende kaka bakongo bayelaka bango basaki ya banoir mais Fally mbongo na ye
ozokapa mbongo tala il faut to remerciaka bato bazosala baction fale eza mpe baction ya liboso te aza garçon oyo azalaka na mawa ya bato tala le seul artiste tolobaka makambo estate biso bacongolais toza combien lelo mais le seul mutu oyo arésona este ayokela este masomba ambulance te apart non ambulance après Bercy na ye atindaki susu 10% ya cachet na 20 000 euros atindaki concert oyo mpe abeda sho asombaki yango kosomba cachet donc mbongo wana yango ndeki na bahôpital akempe na kobimisa bamama parce que baimage eza bolanda exclusivité vraiment na filmu na filmu kala mingi te kaka filmu na filmu nde ezalaki bongo katenga sundeli bon nakati te parce que bato nyonso bozalaki na concert nga mpe lelo ezalaki jour na nga ya kotambola na fali nga mpe lelo ezalaki jour na nga parce que toza bana ya libota moko neti yo mpo oza kaka donc fali en tout cas bawario nyonso tu botiaka fali mpe na mabondeli parce que mwa moke oyo botiaka bofutaka babiye na bino fali mpe azokende kosunga bato oyo mpe ya babola oyo mpe bazokelela totamboli na bahôpital totanga kutu te totamboli na bahôpital totamboli na bamama kutu mosusu oyo bazalaki wana ide kutu teke o bayeba ete koona obima jour nini fali alobi mutu nyonso aza libre ya kobima surtout bamama oyo baumela kaka ndenge fali asilisi kofutela bango bakangi bisaka nayebisi yo te nzambe apambola fali omoni baacte ya boye nde biso tozala nango besoin nga sepelaka na bato bakabaka parce que lelo na congo bato basufrir ebele nene ya yango mona babiso tolukaka mpena mbongo mpona koliaka na bandeko oyo mpe basufrir donc nga nasepelaka na nga na bato basalaka baaction ya boye esalaka nga bien donc ken pia na journée na lelo na fali coupe ezalaki bongo botamboli botiki awa bobimisi awa bamalade bato nyonso talaka ngai moko nasali mpena reportage ngai moko mpena nasimbi caméra nazofilme fali partout azokende na ofilme donc ekota na film ni bato bazozela non ekota na film na mwa video ndambu koto l'artiste musicien fali coupe afuta mbongo wana ya hôpital moko video na peso ya hôpital moko siko bato en tout cas bato babi bazozela te video ezoya nga lobi boye video ezobima kala mingi te montage ese sili do kala mingi te bazwa video donc esala bien te exclusivité déjà eza mpona totiki yango epa whisky donc kala mingi te video ezokota nango bato bazala calme video ezokota te naosala baémission ebele famille nyonso baproblème ezanga te mais victime eza ndako na yo lelo nga na koloba opesa bato ebele mposa ya kobundela famille pupa parce que ken moko atelemaki omoni parce que ken moko alobaki non trop c'est trop mutu moko te bato nyonso bakoneneya nga mpe na koloba lelo boye bandeko boolanda biso ebele nga na osenga soki mwa baconflit eza entre biso en tout cas na osenga bandeko na biso ya biro baluka bafandisa biso batuna yo nai oyo bozalaka na problème bowelaka nini parce que tokozala na barankini na bavie na biso te oyo baza na kati ya mouvement wana baza bavie na biso balobaka yaya tosala leki mpo leki mpe atosa yo bien parce que biso tozalaka na mposa ya kopesa bayaya respect soki mabe moko ezalaka bameka kofandisa biso batuna problème nini oyo bowelaka parce que lelo toza na besoin kaka ya avancement ya fali epupa ekende liboso soki tooswana mpe entre biso eza mpe bien te yango tosenga bayaya nyonso oyo bamonaka tosala bango mabe mpo biso bamabe toyebi yango te donc soki toya na mabe tosala en tout cas so bofandisa tosenga mpena pardon ke non yaya limbisa biso toza baleki tokomake o respect te mais jusque là tozoyeba mabe moko te yaya biso na respect ken ozalaka wana mpona kosalela fali mpo pa mosala ndako nyonso bana papa moko mama moko baswanaka mpe babundaka omoni olongole ndeko no te oyebisanga toke yo na angele miswai no bokangama mpe eza mpe ke ya lobi ayo tikali na position mpe mais na kati na oyebi kaka ke wana makila nganga eza ndenge toma bandeko balimbisa biso bapele eza nango sartire mais esengaki
toloba pe message parce que tosolara totie bino non toloba nanu parce que po bato mosusu mpo bakoprofite nango tala bango moko kuna bazobendana omoni mabe soki ezali gangela mwana no na kati ya ndako mpo ata leki nao so finge na miso ya bato première fois otika deuxième fois otika troisième fois tala sikoyo confusion ebandi okota eza na artiste moko oyo toyebi aza idio ya baartiste nyonso mais aotinda mpena soliste na ye afinga mutu neti fali comme alekaki na émission abandoloba aza idio mpona lisolo totinda mais ndani yango na kongo abosani ke lider oyo atindaka yo soliste ye nde buriki ya baburiki nyonso ya bamusicien congolais yo bandi mais nakomprenaka te mutu ozoutilize mpe mo buriki oyo kongo moyembe yebi ke so totangi kombo so tobi musicien nini ya buriki leo na kongo bato baose refere mbala moko na bova nazoyebisa mais oui tala totika bablage totika bablage soki fali asali kaka émission bozwi sujet da bino bokoma baanalyste ya comprendre te fali aza mopesi sujet bavandaki bazalaki na eloko kosala te fali aza mopesi nini mopesi sujet bango nde bapesi diamba bango nde baza bongo fo fali aloba eloko bango baa bapesi nini sikote bango baa bapesi nini te telanga kamera bango baza bapesi nini fali aza mopesi sujet soki fali asali émission basujet botami bango baza bapesaka nini bango bapesaka eloko te diamba ok donc il faut na vie à moi faut comprendre que babokaka libanga na mangue te o comprendre faut fali aloba po pesa ba tout sujet ce qui fali alobi te sujet ko za même na YouTube to lia na sepela na Jino liake Jino liaki pena yaka oyambi et bien la fin alobelo ba contrat ba vuti donc Jino liaki jamais a calculer ka mutu era yaka na ba émission na ke abandolobaki mutu bwa melaki diamba mutu bwa saki boy te Jino liaki yaka bongo mais non nalandi su na elengi ya Congo wana ka ye soliste di début à la fin azolobela fali pupa non ken comprendre rango mabete soki alobeli fali pupa te actualité exacte lokola azana posa msu afa obwaka mabanga nde siko fali ye wana asenga bapese fiking te aza fanatique révolté aza na liste de alelaka na mabanga ete ezana alelaka na mabanga donc il faut azela fali alobe eloko moko mpo ye ya mpo akotisa mbongo te ezonga mais eza mawa tro bagenre ya bacomportement bongo omoni awa toa na monde moko boye chaque motu fa asokipaka nao na oyo etali ye nano eza teke bino bokoma oya kaka donc bino bokoma oza pena émission afali botelecharge bobandi otala nyonso eza normal ken eza normal te eza normal eza normal ken moto aolandela ken aseki ken nseka alingako mingi lokola peut-être boapusa pembeni eza te babongola yango lokwa haine omoni alors que eza bolingo moto amtala na ndenge na kolinga moto ok merci en tout cas papa na biso Gentilini Bila balobi talaka gouverneur oyo azosala mosala koleka bagouverneur depuis Congo ebanda papa na so Gentilini Bila depuis Congo ebanda moto aleki papa Gentilini Bila aza te tozosenga ye non papa Gentilini Bila aza génération disque d'or donc le 24 kozala somo parce que tosenga vraiment ata conférence de presse bon conférence ekosalema mais fali bafanatique na ye ya partout baza na besoin de makasi c'est ça pour nini nanu patience bouquet pour en tout cas le 24 wana disque d'or nayebi te ndenge kozala bawarion en tout cas merci ta Eliezer ataka nga nakoma na vai na boutique omwa mutu moko nene naza warrior nayebi bilambo oza yango te mais nayeka kokotisela mbongo tourne nano comme ça tozongela direct après ok pesa bato mbote en tout cas fait luison mbata faire gagner la merveille bato baza ndeko abengi trop tokotisa tako ya mwanzambi allô yaka te soki bien oui allô bonsoir Nénéa bonsoir
Oui. Biso tolinga ken piana areka trena nyana marka uza. Akosambwa papa, akosambwa. Akosambwa neti mbongo kala. Na fanatique. Akosambwa neti mbongo kala. Oui, allô. Toyo kao. Oh, bonsoir Ken Piana. Bonsoir papa. Oui, bonsoir. Bonsoir. Yamba no muto. Abengi mingi pena, appel normal. Allô? Allô? Bonsoir maman. Oui, allô Nénéa? Allô? Oui, bonjour. Bonjour. Maman live? On est live quoi? Ah, ok, oui. Na ligi ici, na fait mon Ken Piana mbote. Merci. Yo mo rappelle mbote belé, parce que belé. Alors, na ligi kana loba moi message pour Ken Piana. Saturé. Au lobby? Et quand tu d'abord appelles comme au côté belé, les gens me boulent. Allô maman? Message alobaki pour moi nana vraiment Ken Piana pesa. Yo da moto ya ba privé, ba jet privé. Au comment que le baba dit le qu'on a c'est vraiment pour les filles à moi live bon point. Et tout bien. Ok maman, azab mutu koza yo kanisa ki oloba bien alors que interprétation et que non toseskizaki na makambo wana nyonso tu toseskizaki comme isonaki mabe toseskizaki. Ah ok, merci beaucoup hein. Tayara yo za mutu ba privé. Merci beaucoup hein. OK. Ah ok, ça va bye. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Tout ça l'émission. Na tcheli bino image ndambu wana. Bota nde fali pour parler là qui attend na ba pito ebele ya ville à Kinshasa. Bon au caché na yo azwaki na concert à Rotana parce que Rotana est refoula ki batu bandi concert du début à la fin à côté les mains. Donc Néné atoko takasi comme ça tozongela live na ça. OK, bye bye à tout à l'heure.